Sepela TV eye na makambo ya sika lisusu. Oyo bachaîne ya France eza na kati, bachaîne ya Congo eza na kati, bachaîne ya Londres eza na kati. Omimona makambo ya politike ya sika. O parti AA eza na kati, o parti BB, o CFAIO eza na kati ya Sepela TV. Bouquet komi kaka ya moke boye, otie na poche, voyage nango, okende partout olingi na bouquet ya Sepela TV. Sepela TV, mema biso ndenge ozomema biso wana kaka machine madakadaka. Sepela TV. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora. Bonsoir à toi, Zena, Zena Lissaka. Bonsoir à vous, bonsoir à vous. Irène et Love, cri d'alarme. Bonsoir à tout le monde. Bonsoir, chers amis internautes. Okota tosolola muke, hein, Congo fin tosolola. Sujet na biso ya poko ya lelo. Merci, merci beaucoup Zena, merci beaucoup à toi. Merci à toi. Salut à toi Hubert Jenkiambi. Bonsoir à toi Maïko, Arne Fatal Makengo, Arme Fatal. Vous partagez tout solo là. On est déjà 21h, tout ça, 1h kaka ya émission lelo. Bopartage, bopartage, bobenga babi tokota tosolola. Karine Roliana Demak IVP kitoko. Bonsoir à toi Irène Mboma, bonsoir. Bonsoir à toi, Bena Massissa, bonsoir. Bonsoir voisin, bonsoir voisin. Bastien Makuma. Bonsoir, bonsoir, bonsoir à toi, ma sœur Deborah Massoua-Lavanchi. Bonsoir, bonsoir à tout le monde. Vous tous ceux qui me suivent en ce moment. Et puis, vous avez toujours l'habitude de Kolanda Didier Masuki na émission ya avis public et puis na tranche na biso oyo nos couple congolais. Bandeko, tokoka kosola lelo ndenge ezalaka toujours mpona kopesa na toli, koyeba ndenge ya kovivre na bacouple na biso. Bonsoir à toi Aimé César, hein, Kifakio, bonsoir à toi. Et bonsoir à toi Super Anita Lelo, vrai chérie na Lyon, ma femme que j'aime beaucoup, bonsoir à toi. Nayebi ke oza mosika mais oza kolanda ngai. C'est-à-dire numéro ezali wana oyo kobenga na WhatsApp comme d'habitude, numéro ezali wana. Bonsoir à toi ma sœur propre Célestine Mbesse en direct de Lausanne, bonsoir à toi. Et maman Bernadette Moski, bonsoir à tout le monde. Vraiment beau partager yango, beau partager yango, tokoka kosolola lelo. Bandeko, likambo tongo tosolola lelo, j'espère boza komona bacouple mingi ndenge ezali en péril suite ya bamakambo ebele. Kaka nde tolobaka, bamakambo ebele eza koleka na bacouple na biso bacongolais. J'espère titre oyo totia lelo ezali: pourquoi la plupart ya bacouple congolais, surtout mibali, la plupart ntango baza kovanda na couple bazalaka bien, mwasi na mobali bakobota bana, bana mpe bakoli, mais à un certain moment mobali akomi na mbongo, akomi kosomba baparcelle na Afrique. Okomona soki okei kosomba lupangu, na mapangu mobali azali kokesomba kuna, akotia nkombo ya mwasi te. Mwasi oketia bakombo, peut-être bakombo ya bandeko na ye, nkombo ya na ye, soit nkombo aleki, soit ya bana, mais omona kaka atia nkombo ya mwasi oyo azovanda na ye, abali ye, akobota na ye bana. Eloko nini eposaka mibali basala eloko ya bongo? Pourquoi koluka kotia koma mwasi oyo bovandi te, boniokwami, bozwi mbongo wana pasi eke okomi na mbongo, obandi kokende na Afrique, okesomba baparcelle, mais omona koma mwasi ezali te? Pourquoi kotia nkombo ya mwasi te? Na yango omoni topose question, ntango toza kosala makambo ya ndenge wana, barisque nini eyaka après avoir kokende osolo mapango ndenge otia nkombo mwasi te? Salut à toi, Lili Masuki, ça c'est la famille propre. Bonsoir à toi, Lili Masuki. Nayebi koza kolanda nga na mosika. Ça fait mal, esalaka mpasi ntango boza na bolingo. Soki bolingani ya solo, bandeko mibali oyo boza kolanda nga, ntango boza na mwasi, boza ndako moko, bobalani bien, nyonso oyo mobali oza na yango, tiango na bénéfice ya mwasi na yo na bana oyo boza kobota. Kotiango na bénéfice ya bana te eke otika mama. Tia yango na nini ya bato nyonso. Lelo toza komona, oui, Iberge Kiambi, même si, bonsoir à toi, Francesca Manzambi Betancourt, bonsoir à toi. Même si divorce ekoya, ndeko na nga Iberge, ntango ozokende kobala mwasi, tomonaka divorce te. Ntango tokendaka, tolobaka nini? Je t'aime pour les meilleurs, pour les pires. Nalingo atanga mpasi na bisengo, ngai na tokokufa elongo. Na minute wana tomonaka divorce te. Elokola tomonaka divorce te na moment wana, pourquoi ntango tokendaka tozwaka bambongo, okesoma baparcelle na yo, pourquoi kotia mwasi na yo na kati te? Il faut kotia mwasi na yo na kati. Mpo na nini? Toza na bamakambo oyo eza ebele, baexemple eza ebele, oyo bapreuve eza ebele. Toza komona lelo badi ya makambo oyo ya mobali akei, asombi babiloko na Afrique, atia koma mwasi te. Boyebi bafamille na biso baafricain ndenge ezalaka. Bana mingi lelo, bandeko basi mingi surtout, bazalaki be na mobali na ye, babota bana, bana mpe bakola kutu. Donc idée kutu te ko moko na vie akotika ndenge moko akokufa, rien. Mais ye kopesa ke mobali wana lelo akufi, mobali wana akufi, bandeko ya mobali basali nini? Bazwi mwasi, babengani ye na lupangu na babien oyo mobali asomba, oyo banyokwamela bango mibale, bamoni pasi na vie. Mobali asombi babien, mais ntango mobali wana akufi, bandeko ya mobali baye babi nini? Non, bon, mama, yo luka moyen okende kovivre esika na mosusu. Soki okenda bana, kende na bana. Soki otika so bana, tikela biso bana. Babengani mwasi. Mwasi aye kozonga ntina lupango oyo baboti na babotela, aye kozonga epai na bango. Mais epai azalaki na mobali, bazalaki bien, bakomona bambongo na bango nyonso. Pourquoi? Mpo na nini mobali aboyaki kokende kotia nkombo ya mwasi na babien oyo ezala kosomba na Kinshasa? Ntango ozokende kobala mwasi, ndeko mobali, komona kaka te ko mwasi oso natiki ye, mpo biso mibali toraisonnaka mingi. Mwasi oyo, ah, nasomi lupango, natia nkombo na ye, non, un jour akosuta nga, akozwa ni mibali mosusu, mobali mosusu aya dono ya biloko wana. Mais non, wana yasu bolingo te. Quand on s'aime, on s'aime pour le meilleur et pour le pire. Ntango olingi mwasi na yo, ntango olingi mwasi na yo, babien na yo nyonso, bien nyonso oza nango, il faut tia yango na bénéfice ya mwasi na yo na bana. Il faut mwasi no ayeba nyonso nyonso. Mpo na nini? Lelo okosomi lupango, otie koma mwasi te, likama eyeli yo. Lelo babengani mwasi na yo, bana mingi bakonyokoma. Lelo baza na kati ya makambo wana, bandeko mingi baza kosouffrir lelo, baza na makambo wana. Papa azalaka na lopango, mapango ebele, mais alingaka kotia koma mama na bango te, atia koma bandeko na ye, atiaka koma bana. Bandeko babotolaka na bana kutu mapango, boyebi yango. Par contre, bonsoir Catherine Estelle Otebe, par contre soki otiaka nkombo ya mwasi na yo, soki otiaka nkombo mwasi na yo, mwasi moto akotikala na bana na yo. Papa, bana baza bana na yo, mama moto akotikala na bango, mwasi na yo moto akotikala na bango. Un jour ye moto akozwa soin ya ngai. Didier Masuki oyo nakosala bino émission lelo, bao bayebi famille, oyo bayebi Didier Masuki ndenge nakola, bayebi yanga mpe papa akufa. Mais lokola lupango atiaka nkombo ya mwasi na ye, atiaka nkombo ya mama na biso, etango papa nanga akufi, c'était difficile babengana mama na biso. C'était difficile pour lupango tikela nkombo ya mama. Lelo toza na biso nyonso, bandeko na nga, na lupango oyo papa atika, moye babengana mama eza te. Ezali baerreur mingi oyo biso bandeko mibali tozali kosala na vie ya lelo. Bandeko na nga, eza baerreur oyo mibali bande tokosala mingi na vie ya lelo: manque ya confiance na bacouple na biso. Confiance eza susu te na bacouple. Mobali azomona ke soki napesi mwasi oyo ndako, lupango na soma, tia nkombo na ye, ah, un jour nga nakopesa mokongo boye, jo mosusu na ya kodondwa nango. Mais c'est pas grave, c'est pas grave, papa. Ntango yo niokwami na vie na yo mpona kosomba ndako wana, eke mwasi aye abandi kosala yo buzoba, papa, Nzambe epe azali ti. Nzambe atikaka bana na ye te, Nzambe atikaka bana na ye te. Nzambe atika bana na ye te, bandeko na nga. Bien sûr, ndeko na nga Iberge, bazali bon. Ozomona yango te ndenge ezoleka na bavie na biso ya lelo ke non, mobali akufi, babotoli babien, mwasi bazongisi epa na bango, babengani mwasi. Bazali ebele, bazali ebele. Donc eza na ndenge moko mpe na ngambo ya basi, ezaka mpo na mibali te. Ya des couple mpo mona mwasi moto amona makambo, azomona na bambongo. Ntango oza na mobali, komona kaka toso nasomi lupangu, natie na komba nga na mobali oyo, mobali oyo anodona yango na basi mosusu. Non, abandodona yango na basi mosusu te. Donc yango, ntango oza kokelinga mwasi, ozokende kobala mwasi, yebaki makambo wana nyonso eza na kati. Pesa mwasi na yo confiance. Mobali, pesa mwasi confiance à 100%. Mwasi mpe, pesa mobali na yo confiance à 100%. C'est ça la famille. Mingi bakonyokoma lelo, bana mpe bakonyokoma lelo. Papa bazalaka na bambongo, mais lelo bana base retrouve, lupangu eza te, eloko eza te, mais papa azalaki na baparcelle. Mpo na nini? Manque ya confiance ya papa, manque ya confiance. Awaki kotia nkombo ya mwasi na ye na babiloko aza kosomba. E lelo mwasi ase retrouve libanda, lupango eza te. Mwasi abotelaki yo bana ebele, aniokwami pendant 9 mois, abotelaki biso bana 6, 5, 6 ou bien moko, mibale, misato. Mama se retrouve, ndako eza te, babengani mama na ndako. Mama azongi ti na ndako ya baboti na epai babotaka ye, epai ayaka kozwa mpo bale bokóma esika moko. Mpo na nini? Manque ya confiance, manque ya confiance. Bandeko na nga, bandeko mibali, pasteur Job, oza kolanda nga, ndeko na nga, ekosenga tokosenga na biso mibali tozala na confiance na basi na biso. Eloko eza koboma biso monde ya lelo, ah, basi ya lelo, basi ya boyeboye, basi boyeboye. Mais non, mais non. Ntango ozoba basi ya lelo, basi boyeboye, ntango ozokeba na mwasi wana motema moko, ntango yolakisa volonté na yo oki opesi moko na famille na ye, bobali ye, mais Nzambe mpe aza komona te. Ndeko na nga, Nzambe aza komona. C'est ça nazoloba, Pierre Marie, oui. Surtout na bafamille na biso ya kota mibali, surtout kote ya mibali. Soki lelo mwasi, mobala, ndeko na bango mobali akufi, ekatiki babien ebele, bakosala ndenge nini? Bakobengana mwasi. Pourquoi bakobengana ye? Mponi yo babien osomaki, otiaki kombo mwasi na yo te. Or faut koassocie mwasi na yo na kati ya biloko oza nango. Mona bana oyo boboti, soki lelo oza te, mais alors bana bakosouffrir, bana bakosouffrir. Et même chose mpe na basi. Basi mingi lelo boza na ndako na mobali, mwasi akoki somba babien, akoki somba babiloko na libanda, mobali ayebaka te. Ake asomi ndako libanda, mobali ayebi te. Mais même so mobali ayebi te, soki vraiment oza na bolingo, mobali wana, si réellement aza tata bana na yo, ntango oke osomba eloko, sala ata surprise, ayebi te, otie nkombo na ye, ayebi te. Ntango oyo ovandisi, oyebi, tala nani, eloko moko boye tosomba, nasombaki boye, oyebaki te, mais eza boye boye, natiako na nkombo ya biso mbale. C'est ça l'amour, c'est ça l'amour. Mais lelo eloko eza koleka na basi ya lelo na mibali ya lelo, mutu na mutu aza komona intérêt na ye, mutu amona intérêt na ye. Ah, bamona ngai Didier, nga mobala manefa pembe, ngai naza na 10 parcelle, 20 parcelle. Mwasi azomona, bamonaki ye femme d'affaires, ye kingandi, ye moto azalaka na mbongo ebele, ye boye boye, babien na ye, ali koassocie mobali te. Wana eza bolingo te. Bandeko na nga wana baboyeba yango ke wana eza bolingo te. Rien, rien du tout. Wana bokosanaka ata boke fete, bozobina, bosimani aya, bolalaka esika moko, eza bolingo te. Vrai amour, eloko ya cacheterie ezalaka te. Vrai amour, eloko ya cacheterie ezalaka te. Soki kaka bacacheterie ekomi na bolingo, yebango eza so bolingo te. Soki cacheterie ekomi kaka oyo azwi abombi ya ye, oyo wana azwi abombaki ya ye, yeba yango eza su bolingo te. Bandeko basi mosusu omona azwi biloko atindi na azwi mbongo, excuse, atindi na famille na ye, atindi na famille, nazomona famille nini, boyebisaki ngandi te, boyebisa mobali yanga te, konga natindaki bino biloko boye. Ndeko na nga, wana ya su bolingo te, eza su bolingo te. Même chose mpe na mobali, ozwi mbongo otindi na famille na yo, ozoyesa okende boyebisa mwasi yanga te, nga natindaki bino eloko boye, wana eza su bolingo te, eza su bolingo te ata moke. Na bolingo, il faut confiance ezala, il faut bozala na bomoko. Bana mingi bakosouffrir lelo. Bandeko na nde naza koloba, tozomona bango ebele a bandeko mingi bakosouffrir même na Poto awa, bazali bakoma kosouffrir, mais papa azalaka na mbongo ebele, mapango ebele. Bonsoir à toi, Sylvie Rosa. Bonsoir à toi, Étoile d'amour. Papa azalaka na mbongo ebele, mais bana base retrouve rien ntango papa akufi. Merci Bazei Mena Etolioto, merci. Bana base retrouve na rien. Mpo na nini? Papa azalaka na confiance ya mwasi na ye te. Comment yo bozala na mwasi na yo, bana bakoli, bana bakoli, oyoki somo babien na Afrique, molingi kotia komba mwasi na yo te, pourquoi? Bonsoir à toi, Diema Sardoise, Yolande Ntela. Bonsoir à toi. Merci. Pourquoi? Mais omona bango baye mwasi na mobali na fete, balati bien, babima, okende bavoiture, badanger, bakesa bacommission na libanda wana, bolingo eza te. Même si bokanisa mpe boza bolingo, mais bolingo eza te. Taki mobali osala makambo en cachette, mwasi ayebi te, mais bolingo eza te, rien du tout. Na basi, même chose. Comment ye mwasi bozala na mobali, okesoma babien na Afrique, mobali ayeba te? Comment ça, mwasi okoki kosomba biloko na Afrique, mobali ayeba te? Ezalaka te. Bandeko na ngai, sauvons nos couples congolais. Bandeko na ngai, sauvons nos couples congolais. Tosauve bacouple na biso. Ntango oza na mobali na yo, linga olakisa ye confiance, aza na confiance ya mobali na yo. Mobali surtout, linga mwasi na yo. Ntango balobaka mari aime vos femmes, mobali oyo alingi mwasi na ye vraiment na ndenge ya solo, akobombela mwasi na eloko te, akobombela mwasi na ye eloko te. Nyonso oyo akozwa, akoyebisa yango mwasi na ye, akoyebisa yango mwasi na ye. Tozomona lelo, puisque on est encore en vie, toza nano na pema, tozolia, tozotambola, tozosala bisengo, tozomona oyo alobi te, tozomona alobi te. Bana na biso nini bakotikala nango? Bafamille oyo ya biso tobotami nango boyi, bafamille, surtout bafamille ya mibali. Ya solo, Pierre Marie, yango likambo toza kolobela awa na Poto. Bacouple mingi, confiance ya rasusu te. Oui, di ya bamakambo toza komona na Poto awa, mais eza teke bolandaka. So omoni couple moko kuna confiance ezali, bino mpe, yo mpo ozwa na part na yo, okóma na méfiance. Non, wana eza bango, ce n'est pas toi, wana eza bango. Il faut bakokopie likambo eza na couple ya bato mpo yo na Poto ekóma couple moko na soki okeyoka mobali amvukaka mwasi, yo mpe ntango wana na ndako na yo bali komvuka mwasi na yo, oke kuna mwasi wana asalaka boyeboye, ntango yo mpe koya na ndako nonga biloko na mwasi na ngai mpe na losala ndenge mwasi wana asalaka. Ce n'est pas ça l'amour, ce n'est pas ça l'amour. Nyonso wana yango eza kotia batrouble bacouple na biso. Bandeko na nga, impossible, impossible. Natiaki sujet awa, rien que na sujet, so bomoni, bomona na commentaire, boyoka nga na kopesa mwasi confiance te. Basi ya Poto bapesa confiance te. Basi mpe na parle balobi na kopesa mobali confiance te, mpo mibali ya Poto baa trop, eza maa mingi. Eza susu te lelo na bacouple. Ya plus d'amour na bacouple. Amour eza susu te. Mobali akovanda ya Facebook bana ntongo ti mpo ati lobi kodragane kaka basi, kodragane kaka basi. Basi ya mabala mpe lelo avandela Facebook bana ntongo ti pokwa, kosolokane kaka na makango ya libanda ya Facebook, abosani kaza na mobali na ndako. Oui, Bastien Makuma MK, c'est vrai. Mabala ba intérêt komi trop na poto, c'est pourquoi amour propre eza lisusu te. Mais or tokozongisa amour propre wana, totika na babolingo intérêt, puisque baparent na biso ntango babotaka biso bazalaka na bamour intérêt te, rien du tout. Baparent na biso bazalaka na bamour intérêt te, rien, rien, rien. Balingaka biso na bolingo moko normal, bolingo ya solo. Mais ya lelo, tala babolingo na biso ya lelo, eza rare na génération ozuka, génération 6, 7, 8 na bolingo basala 20 ans, 25 ans, 30 ans na bolingo. Ekoma rare, ekoma rare. Série 6 mosusu, série 6 kutu mosusu baza na bango na série 6, mais bano okotaka mpo bokota na série 7, 8. Ti lelo likolo, rare omona couple bavanda 15 ans, 20 ans, 30 ans. Omonaka 10 ans, bacouple ekatani, 5 ans, couple ekatani. Mpo na nini? Bolingo intérêt eleki trop. Mobali azowela intérêt na ndenge na ye, mwasi mpe azowela intérêt na ndenge na ye. Bonsoir à toi, Adèle Mboma. Marie-Nicole Ekofo, bonsoir à toi. C'est pourquoi bacouple eza kotambola so malamu te. Bandeko na nga, tokoka kozongisa na amour propre baparent na biso bazalaka nango, tozongisa yango. Et surtout na poto oyo mpenza, mboka bastress, bafamille baza te. Même si papa na azali ya mama azali awa, eza mboka moko ya pasi. Bamboka oyo tozali, ntango boza mwasi na mobali, boza na couple, bozala bomoko, tozala bomoko mpo mabe ekota te. Omona tokovanda ta molai boma, tomona matambola ndenge mindele bavanda, komona ma bango wana bakoleka na nzela na banzete mindele, me bakotambola. Moko aza na hôpital, na mbeto hôpital, mwasi asengi mpe balukele mbetu na même chambre pa mobali ne azali na hôpital, ndenge mindele ezalaka. Oui, Base Makuma, c'est ça, c'est ça. Okuta na mwasi na poto mpe mibali na poto boyebani te, 2 mois, 3 mois, ye wana oye otie na ndako. Et surtout mibali ya poto olonde bakoma bagigolo ebio mpe basi bokoma olinga mibali bagigolo, olinga avandelaka wana ntongo, midi, mpo komonaka ye. Boyebani nano vraiment bien, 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 bien te. Bonsoir à toi, Media Medina, bonsoir à toi. Boyebani bien te, ozwi mobali, oweli koketia na ndako. Mobali obi mwasi bien te, bokutani kaka awa, yo outi no Afrique mpe outi Afrique, bokutani na poto, oyebi caractère ne bien te, ozwi ye, otie ye na ndako. Dans un premier temps azolakisa nanu ki gentillesse dans un premier temps, mais ntango aya olakisa face na ya gaga o apeti wana aza fo momi, oyebaki te, ozwaki ntango koyeba ye bien te, ozwaki ntango koyeba ye bien te. Mc ezopesa ye confiance, nzoka ye alingelako baboule dès le début. Ntango azwaki yo mwasi, alingelako baboule, mwasi alingelako baboule. Yango mibali mingi na poto to kosouffrir na poto lelo, basi mingi na poto yango toza kosouffrir lelo. Mpo na nini? Amour propre eza lisusu te. Salut ya de la grande, salut à toi. Yango toza kosouffrir mingi lelo na poto, biso mibali na basi. Yango na nzela émission ya Sauvons nos couples congolais, bandeko na nga, toyebaka ndenge nini ya kozongisa amour propre na couple na biso. Ntango oza mobali, oza kokesala, okesoma babien na Afrique, tia mwasi yo na kati ya babien wana, tia mwasi no na kati ya babien wana. Bandeko ebele bakosouffrir lelo, baza na mapango te, aye kutu poto, akomi kosouffrir, akipe na mama na, alukela mama na esika ovanda na Afrique. Ye moko nanu na part na ye moko, aza na mwasi mpe awa, bala, aluka ndenge nini akosala mpe bien mpo na couple na bango awa, baza mpe na eloko na Afrique. Mais papa azalaka na mbongo. Ouais, Marie-Nicole Ekofo. Voilà, yango tolobi, il faut koyeba moto yango. Oyebaki ye bien te, alakisaki ko face mosusu. Mama na ngai, yango likambo tolobi, oyebaki ye bien te, aza kolingela obule dès le début, oyebaki ye bien te. Yango ntango tolobaka, il faut kotia Nzambe na kati ya bacouple na biso. Il faut kosenga na Nzambe atalisa yo mwasi ongo azoki elinga oyo, est-ce ye nde mwasi ya vie na nga? Nzambe alakisaka, bandeko na nga. Peut-être ozwaka neti na ignorance, Nzambe alakisaka yango na basigne. Mwasi, mobali aza kokende zwa, tuna Nzambe: est-ce mobali aza mobali ya vie na nga? Okoyeba na baacte ndenge boza kovanda, okoyeba soki aza lokuta, okoyeba. Koma bolingo kokanga o misu, mobali aza lokuta, oyeba te. Koma mobali, bolingo kokanga o misu, mwasi aza lokuta, ozoyeba te. Misusu balingelaka bato babule, mais ntango bokomi kobota, bomona susu baintérêt na bino te, bomona baintérêt ya bana boza kobota. Komona susu baintérêt na yo te, il faut komona baintérêt ya bana, mpo lelo bana oyo toza kobota base retrouve na eloko wana teke. Bana bakoli boye, baparent batika eloko te, mais or papa asomaka mapango. Lokola engei kota koma mama te, bandeko na ye mibali babotoli lopango wana. Mais oui, diamant sardoise Yolande Tela, il faut koyeba nanu bien na mobali. Bolingo ezalaka mbala moko. Mibali mingi lelo na Poto, bavie na bango ebebi kaka boye likolo ya basi. E basi ebele mpe awa na Poto, bavie na bango ebebi kaka boye likolo ya mibali. Alingaki mobali mingi, apesi nyonso, alakisi amour nyonso epa mobali, mais mobali alakisi face à gagao et la fille a se retrouve na rien. E na bapoto abobi ke au fur et à mesure toza kolala, toza kokola, age eza kopusana, misala mpe ekomaka mpasi mpo ozwa mosala. So okomi na age ya mokolo, mais mwana, la fille ya nyokoma mbongo nyonso apesa mobali. Mobali kende kosala makambo na Afrique, mwasi azwi mbongo apesi mobali, ake kuna biyenga na Afrique, asombi mpe biloko, peut-être asombi ndako, latia mpe koma mwasi oyo apesaki ye mbongo. Non, atie koma mwasi te, atieli kombo na ye moko be kombo ya bafamille na ye. Et un jour liwa eye ezwi ndeko mobali wana, bana base retrouve na rien, babotoli bango lopango wana, et pourtant mbongo wana basala yango ye na mwasi na ye. Voilà comment epai basouffrance eza oyela bana na biso oyo toza kobota. Manque ya confiance, manque de confiance na bacouple na biso. C'est pourquoi tosalaki émission oyo, bandeko na nga: sauvons nos couples congolais, sauvons nos couples congolais. Ouais mama, oui, kosomba awa mpe eza problème te, eza problème te, mais tozomba na sens ke biso baafricain topensaka toujours: ah, tosomba biloko boye na Afrique, tosomba boye na Afrique. Soki osombi awa, c'est bon. Tomona mpe mingi basomba mpe awa te, adivorce ye alibosani, epesi boteka, bokabola mbongo. Bokosomba awa, kosomba ndako awa, eloko nini elobi so bosombi ndako awa, bovanda na mobali wana libela? Oui, Pierre-Marie, c'est ça que je disais. Ntango moko na bino na couple akosala makambo nyonso oyo Nzambe asengi na couple asala, akolinga mwasi na ye, akolinga mobali na ye, eke yo ye ozotuna ngo le contraire, osakani na mbongo ya mwasi na ye oyo azwi yango na pasi na Poto. Et tu vas le payer, hein? Tu vas le payer un jour, tôt ou tard. Moto akosaka te, kokata te, kobima yango, okofuta yango awa, okofuta yango awa na Poto. Mwasi anyokwami, abimaka ntongo, azokende bavoyage na ye, azwi bambongo apesi yo, akosomela bilamba, akosala, bapesi mo, okende osomba ndako. Boyoki, ozwi ndako wana, osombi, otiaka na koma ndeko na yo. Tu dois le payer un jour. Nyonso efutamaka, nyonso efutamaka. Mobali anyokwami vine mobima awa na Poto, asalaka, yo mwasi osalaka te, ata kuta abengi so te, bokutani awa, asali par tous les moyens, amibomi vile mobimba mpo na couple na bino. Yo mwasi oke kotourne babuzobo, oke osomi mapango na Kini, mobali ayebaka te. Quel esprit, quel esprit ya kibomwasi! Et tu crois que yokanisi toute la vie okobima kaka yanke? Yeba yango, un jour oyo mata okita. Omata okita, eloko nyonso oyo esalamaka na contre cœur, suka nango efutamaka. Suka yango efutamaka. Eloko nyonso esalama na contre cœur, petit oyo nakofaire souffrir ye, akomona boye boye. Petit oyo, ah, nga nakolase, nga na Didier, nga boye boye. Petit akomona nga nabengisa ye boye boye. Ntango osango na contre cœur, papa, tu dois le payer. Eza lokola ndenge ezalaka, ozoniokola mwana mbanda. Bonsoir Bénédicte Blandine, bonsoir à toi. Ezalaka ndenge ezalaka, ozoniokola mwana mbanda. Yoka, ozokoniokola mwana mbanda, ozoniokola mwana mbanda te, ozoniokola mwana mbanda te, ozopesa mayele makasi. Et puis remarque kaka bana oyo bazalaka, aza mwana mbanda, azova na ndako, bazoniokola ye. Bana nani bazwaka vie liboso ya bakolo? Bana ya yo moko oyo obota, bana mbanda nde bazwaka vie liboso. Mpo na nini? Soki ntango yo ozoniokola ye, opesa ye mayele, azoba ndenge osala misala. Yoka, azozoniokola ye: "Kende, kende kosala boye, kende kosala boye." Ozoniokola ye te, nzoka mwana azozwa mayele, azozwa mayele, azozwa mayele. Ake libala bongo boye, balingi ye makasi, bayebi misala boye boye. Mwana okomosimba motu e mwana wa na bandeki koniokola, mwana na bandeki koniokola. Non, toyeba kolinga basi na biso to mibali na biso na ndenge ya solo. Tozongisa amour propre, tozongisa bolingo ya solo na bacouple na biso. Okomona babuzoba nyonso eleka na bacouple ekozala te, ekozala te. Eloko nde eza koboma biso lelo na Poto, badistraction. Tolingi badistraction trop, tolingi bamakelemba, tolingi makambo ya baconcert. Or babiloko wana, yango moto eyaka badéfaut na bacouple, yango moto eyaka badéfaut. Makambo balikelemba, likemba ezalaka nde soki oke likemba, mpo likemba ya lelo, moto akoliaki ngandi. Après wana, il faut bolia, bomela. Obosani ke faut nazonga ndako avant, obosani ke faut mobali nanga lamba, nalambela mobali nanga, faut alia, obosani ke bana bakoke classe. Mpo nini? Na nzela likelemba. Mobali tout a concert, banganda mbongo na okebebisa na baconcert. Boza babiloko faut bosala na ndako. Mwasi na aza na famille, ye oza na famille, tout ça. Ntango oke baconcert wana, mso mwasi na su kobanga mobali, ali koloba ta tika okende concert. Mais nzoka mwasi asepelaka nango te. Jour mwasi akotomboka, ekomi problème. Jour mwasi akotomboka, ekomi problème. Mpo na nini? Amour eza te, dialogue eza te. Mobali osala makambo na ndenge na yo sans kotunaka mwasi, mwasi oyo esala makambo na ndenge na yo sans kotunaka mobali, tout ça. Yango eza komema babuzoba na bacouple na biso. Bandeko na ngai, tozongisa amour propre bacouple na biso. Tala, basi mingi bakolela lelo boye na Poto, mibali mingi mpe lelo bakolela boye na Poto. Mobali asala nyonso, abongisa ndako, aye Poto, asouffrir. Mosusu akobimisa mbwa na ntongo 5 heures du matin, akobimisa mbwa ya mondele mpo azwa mokanda, aluka séjour. Azwi séjour, azwi mosala, bani kosala, azongeli ville normal, bino aluka mwa chance ya motu mundu abengisa to bana kosala vie. Abengisi mwasi, mwasi oye, obandi kozwa bacamarade ya libanda, babandi kointoxiquer yo, babandi kointoxiquer yo. Ntango mobali na yo boyeboye, ntango akendaka boyeboye, epai abimaka boyeboye. Salut à toi Godin Kenda, salut la lumière de Bilibao, bonsoir à toi. Babandi kointoxiquer yo, obandi kobebisa bolingo na yo. Confiance opesa mobali, obandi kolongola yango, obandi komanquer mobali na yo. Ba mabe ekokota nini? Mobali 500 mètres, mobali libanda, mobali oyo asouffrir na vie mboma na Poto, azwi biloko wana pasi. Lelo boye bobengani, obengani na ndako. Wa nini? Poto ezalaka mboka ya basi. Mais ndeko mwasi, dans tout ça, mwasi azalaka perdante. Emene ayemba ngo, mwasi ata aza na mbongo, mais soki aza na mobali te, ya susi ya mikolo na mikolo. Oui, diamant sardoise, mabala lelo koma nango bongo sentiment. Moi je suis marié, moi je suis marié, moi, ça fait 15 ans, moi je suis marié. Basi mpe na mosala fier e, nga na bala tala na YouTube, omona fête biso te, nga na bala. Mais okota na kati ya libala, couple epola. Couple epola, mwasi okende Afrika okesoma mapango, mobali ayebaka te. Ayebisi entourage na ye nyonso, ayebisi bacamarade na ye nyonso: Boyebisa mobali na nga te, nga nasombaka biloko boye boye. Où est l'amour? Wapi bolingo? Wapi bolingo? Mobali mosusu mpe azozwa mbongo, bofuti ndako boyeboye. Oui, mwasi asalaka te, toboyi te. Bofuti ndako, bosali boyeboye, mais kobombela mwasi na eloko te. Oyo mosusu ozwi, otienaki yanda, mwasi ayeba te, mpo okesela yango baviva na yo, mpo opesa yango bamakango libanda. Ça, ce n'est pas l'amour, ce n'est pas l'amour, ça. Soki kaka bacacheterie ekoti, ndeko mwasi, ndeko mobali, yeba yango ke eza susu bolingo te. Soki kaka cacheterie ekoti, yeba yango eza susu bolingo te. Mboyika Banseya, bonsoir à toi. Nene Mvwe Mama Mbote, bonsoir à toi. Soki kaka bolingo wana, biloko ya mike mike ya kobomba ekoti, oyo mwasi na ngai yeba te, oyo mobali na ngai yeba te, eza nango su bolingo te, bozosala semblant. Un vrai amour, vrai amour ezalaka na lokuta te, ezalaka biloko ya kobomba te, bacacheterie ezalaka te, bacacheterie ezalaka te. Na vrai bolingo ya solo ezalaka te. Ngana na masa moko awa na Suisse, ezalaka te. Tozomona yango lelo na Poto awa. Mibali boni oyo basi yango baza na bacode na bango ya banque bamoke? Ça, c'est vrai. Na Poto awa, mibali mingi, basi na bango bayemi bacode na bango ya banque te. Mobali mpe abi code ya mwasi te. Baza minoritaire, baza minoritaire. Or na ntango ya kala, na ntango baparent na biso, bamama bazalaki kobomba bambongo na basonga liputa, mais ezalaki mpona babien ya mama ye moko te. Ezalaki so papa, par exemple, bafuti bango te, omonaka mama akei na songa liputa, afunguli songa liputa, akasombi biloko bolie. Papa ntango atuna mama: "Ah, mbongo euti wapi?" Mama ayebisi papa: "Kaka bambongo opesa ngai mike mike wana, bombaka na songa liputa, soko likambo esunga biso." Et pourquoi biso lelo, bacouple ya lelo, tokoki kolanda baexemple wana te? Bonsoir à toi, Marie-Chan, bonsoir. Boni ba santé, Marie-Chan? J'espère que tu vas bien, merci beaucoup. Et lelo bacouple ya biso lelo, pourquoi tokoki kolanda baexemple wana te, bandeko na nga? Lokola ya bamama na biso, afongoli songa liputa, mbongo. Mais bacouple ya biso lelo, songa liputa wana eza mpo mobali ayeba te. Ata kutu pasi ezwi mobali, mwasi azomona makeno mobali aza na eloko te, makosunga jamais mobali. Sali Imira ya Nzambe Masimo ya solo, mama, okomona jamais kosunga mobali, atiki mobali asouffrir, mais azokendefisa kutu bato mosusu ya libanda bambongo, azodefisa bato ya libanda bambongo. Mais tata bana no, boboti bana, ozotika ye asouffrir makasi. Vraiment ya solo, mama nanga Venika Kelani Mavero, eza pasi bosouffrir na mwasi, mbongo ya Poto ya pasi, mwasi okesala bakayu, bafemme de chambre, bafemme de ménage, mwasi okesala ba deuxième, troisième, banettoyage, mbongo ya pasi. Naza bambali na tozalaka ndako moko, tosangisaka boye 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 boye. Mobali azwi mbongo wana, ake na Afrique, biyenga biyenga. Mibali mosusu mona ake Afrika, akobenga kuta ata mwasi na Poto, abengaka kuta ata mwasi te. Oloba nanga nini? Kolingaka mwasi na yo, olobaka couple wana eza bien, eza ya bolingo. Eza ya bolingo te. E couple bongo, ye bango ntango yo osala mo kokanisa te okoavance. Ndeko mwasi, ndeko mobali, mobali tout oyo aza na mbongo, oza marie, ozokende koetiza mbongo wana ndenge ya bozoba na nzela basi. Na nzela ya baambiance, papa, omata okita, vouloir ou pas, okobambana, okokweya, omata okita, mbongo nyonso ndenge moko mpe na mwasi, mbongo nyonso oyo ozozwa na mokongo ya mobali oyo ovandi na ye batemps ebele, ozokesala yango buzoba libanda, oyoke pesa yango bamakangu libanda, ozoki esombela yango babiloko libanda, eke mobali wana ayebi te. Mama, omata okita, okobambana. Bonsoir Mwambouy, ya solo Mwambouy. Salut à toi Blanchard Kabanga. Champagnard Blanchard Kabanga. Donc voilà, ça fait mal quoi. Et ça, ezosala mpasi na bacouple ya lelo, makambo toza komona na bacouple ya lelo eza mpasi. Ndeko mobali, bref, tozonga na sujet na biso ya thème na biso. Ndeko mobali, ntango ozokende kosomba babien na Afrique, linga otia mwasi na mwasi, bosi bobalani, bokomi kobota bana, boza esika moko, ozala te, un jour mama moto akotikala na bana wana. E esalaka fiere, eza fierté na yo. Mobali, lelo oza susu, okufi, bana batikali na babien oyo papa na bango asomba. Olieki ya kokesomba babien na Afrique, ozokoya kotia kombo ya mwasi na yo. Mais vraiment, nayebi te po etikala na nani sikoyo après un jour, soki oza na confiance ya mwasi na yo te, oyo kozwa après ne ou bien oyo ozwa libanda na pembe na mwasi wana nde oza na confiance na ye. Mais ils sont toujours les femmes, sont toujours des femmes. Na oyo kozwa na pembeni, c'est la même chose, aza kaka mwasi. Soki bopesa oyo boboti na ye confiance, bongo oyo boboti na ye te, opesi confiance. Bandeko na nga, eza mpasi. Tozongisa confiance, tozongisa bolingo ya solo na bacouple na biso, mpo tosimba banzete ensemble. Botala kaka lelo, botala lelo nini eza koleka lelo. C'est vrai, ya solo, mama Vero, lelo bacouple ya poto lelo, 70% mensonge, côté mwasi, côté mobali, mensonge sur mensonge. Mensonge sur mensonge. Likambo mosusu mona ya kokosa te, fo kosa kaka mwasi, mwasi kama kokosa te, fo kosa mobali. Ebobandiki wana couple wana eza su couple te, eza couple te, eza couple te. Et surtout mibali oyo balingaka kosala te, baza na lokuta ebele koleka kutu mibali oyo bakendaka misala. Mibali oyo balingaka kosala te baza lokuta koleka mibali oyo bakendaka misala. Voilà, eloko tonga tosola na bino lelo mpenza yango oyo, bandeko na ngai, na émission na biso tosala tranche oyo ya sauvons nos couples congolais. On est toujours là. Boza na bathème, opesi, tokolobela yango. A toyaka kofinga mutu te, ndenge nalobaka, eza mpona koteyana entre nous na kati ya communauté na biso, communauté congolaise, communauté angolaise, communauté nyonso kaka oyo elobaka lingala. Yango mona tosala yango mpe na lingala, mpo mutu nyonso ayoka mpenza comme il faut. Tozongisa bamour propre na bacouple na biso, ekoma rare bamour propre. Salut à toi Joao da Silva. Ekoma rare bamour propre eza susu te bacouple na biso, lokuta ekomi mingi mingi. On dit tout le temps totia Nzambe na kati ya couple, mais ya de kotia Nzambe e de kotia Nzambe, toloba yango kaka ndenge likolo likolo boye te. Ya de kotia Nzambe e de kotia Nzambe, puisque couple oyo etiema Nzambe na ndenge ya solo, mwasi na mobali baotambola nzela moko, oma tokita, Satan akozala na porte d'entrée te na couple wana, jamais, jamais. Ata moto alibanda ye, camarade ye akozwa tante, soki ameki mwasi oyo alingi mobali, avantisa mobali, abita ndeko mobali na nga, yeba bacamarade oyo otambola na bango, nga pene bacamarade oyo otambola na bango, tala camarade na nga intele intele azobisa nga boye boye mpo na couple na nga. Mais lelo basa lelo eza rare, eza rare. Mosusu kutu omona camarade mobali azodrague mpena libanda, ola ya koloba ya mbala na ye, azobomba, azobomba. Mpo na nini? So nayebisi mobali na nga, camarade na bango ekobeba. Mais oza koappuyer master na babuzoba. Il faut kobelela. Omoni ndoki, belela mpo atika. Okobomba ye pourquoi? Okobomba ye mpo na nini? Camarade ya mobali na yo aza kolinga yo, mais yebisa mobali na yo. Pourquoi okobomba? Soki obombi, automatiquement oza complicité na ye, donc olingaka mobali na yo te. Balobi teke mobali nyonso, non, on explique bien. Tokobi teke mobali nyonso, parce que mwasi, c'est normal balinga na nzela, okoleka na nzela mpo bakomaka na bango te. Mibali lelo mpe, ata amoni kutu mwasi na bague, na alliance, bakipa na bango susu te. Mais oyo ayebi baproche na yo, oyebiki baproche ya mobali na yo, ntango azoya kolinga yo, yebisa mobali na yo. Même chose mpe na mibali, même chose na mobali. Yo oyebiki wana proche ya mwasi na yo, comment okoya kolinga proche ya mwasi na yo? Comment oya kolinga camarade ya mwasi na yo? Bolingo ya solo eza susu te na bacouple ya lelo. Or eza nango tard te mpona kozongisa amour propre wana, eza trop tard te. Tokozongisa yango facilement na pete nyonso kati na yo kaka, kati na yo kaka. Opesa moto oyo olingi, oyo ozovivre na ye, opesi ye valeur na ye, c'est tout. Opesi ye valeur na ye. Toloba yango, ndima babenga ozo papa bata libanda. Jo wana aza zoba, mwasi na ye amonela ye, mwasi amonela ye te, aza vrai yankee, azobatela couple na ye, alingi ne buzoba te na couple na ye. Et surtout soki osi bokomi kobota, azotala avenir ya bana na ye, c'est ça. Lelo lokuta ekomi mingi na bacouple, na basentiment ya nzoto eza koboma bandeko basi. Lelo bokoboma nzoto mpona basentiment ya nzoto. Natika mobali na nga, akoma fatigue, nakende koluka oyo aza puissant, oyo aza fatigue. Boza na bana, boboti ye bana. Ntango oza bozali bana, azalaki fatigue te. Lelo akomi fatigue, nakende koluka oyo aza yankee. Mais oyo wana aza yankee, aza fatigue te, azalaki mpe na mwasi ye, baboyana. Soko mwasi nde wana oyo baboyanaka, mobali ne aza no kolongono. Mpo na nde aboyaki ye, mobali yango aza kolongono. Nakei yo nde oya komona ye kaka kolongono koleka mobali na ndako oyo ozalaki na ye. Eloko oza koboma mpe basi mingi lelo yango wana. E na biso mibali, même chose. Nga petio famonaki, nga nazalaka danze petio na kolakisa ye malo, na komele ankoro mbonzi mbonzi ana muyanzi, na komele tangawisi, na komele nini, na komele ba Guinness. Erreur, ndeko na nga, eza erreur. Ozoboma nzoto. Tozola, tozolamuka. Soki okomi na 50 ans, 55 ans, ozala soni ozalaki na 30 ans te. Ezala mwasi, ezala mobali, jamais. Nzoto ezokola, c'est normal. Mobali akomi na 55 ans, komo olingi azala lokolaka moto aza na 20 ans, 30 ans? Ça, c'est impossible, c'est impossible. Babiloko wana tout eza na kati ya bacouple na biso lelo oyo eza kocréer baproblème. Tozomona lelo baliwa ndenge eza kolata biso wana, bacrise likolo ya babiloko ya bamelamela, mpo wana ekelakisa mwasi kika naza danze. Et surtout babolingo oyo ezalaka ya koyiba, nayiba petio na bana na kolasenga na danger. Omeleli yo biloko ebele, me ntango ozwi ye mbala liboso, obiki mbala oza danger. Ah, danger mpenza, mbala ndaka asala yanga boye te. Boza nano esika moko te, bozoyibana, bokutanaka 2, 3 fois, 4 fois, 5 fois. Abiki tokokutana jeudi, lundi ameleli yo biloko, mardi ameleli yo, mercredi ameleli yo, jeudi ntango yo omoni ke jo aza danger. Me bokóma sikoyo esika moko, bolali, bolamuki, bomeli eloko te, epai balotanga soko baplafond. Mpo ani nasalaki erreur oyo? Mpo ani nasalaki boyeboye? C'est ça. Linga nanu oyeba motu avant ya kos'engager. Linga oyeba motu avant ya kos'engager. Bandeko na nga, ezosala mpasi, ezosala mpasi na bacouple lelo. Bacouple congolais, bacouple angolais, ezalaka su ya kokamwa te lelo, ezalaka su ya kokamwa te. Kinga na ngai baboyana, bokamwa susu te. Mona e ya solo, ça ne sert à rien po. Ekoma ekomi yango donc eh, toyebi te soki toloba nini, toyebi te soki toloba nini. Or fléau wana tokokata yango facilement, fléau wana tokoki kokata yango facilement, facilement kati na biso. Ezalaka likambo ya conscience, naloba yango, nabetelaka tolo chaque fois, ezalaka likambo ya conscience, mutu na biso kaka. Soki otali kaka ke ah, me mwasi yango mpe nakozwa libanda, baza boka ndembo na mwasi na nga, nzoto mwasi oyo naza nango yango nzoto mpe mwasi na nga aza nango, obaye na yo, obaye kaka nini na mwasi mosusu okezwa libanda, oyebi état d'âme na ye te, ça sert à rien. Zwa mbongo na yo, zwa babien na yo, tia yango na bien ya mwasi na yo na bana oyo bovanda na ye, tia yango mpa na ye. Mwasi oza na babien, tia yango mpe na bénéfice ya mobali na yo. Pourquoi okende kobomba? Pourquoi ocacher ke osomba mapango na Afrique, mobali ayebaka te? Pourquoi yo mobali oke osomba babiloko na Afrique, otya koma mwasi na yo te? Oyo bozobotani bana, bozovanda likango kutu wana, bobalani te boye, ça va. Mais bobalani, bozobota bana, bobota bobota te, bobalana, aza mwasi na yo, babientôt ozala nango, il faut ayeba, tia kombo na ye na kati. C'est ça l'amour. Oyo lelo eza susu te na bacouple na biso ya bato ya mangala. Oyo lelo eza lisusu te. Même ozwa mbongo, otia yango comme argent de poche, mais linga mwasi ayeba, linga ayeba, ayebi ke oui, mbala yango azonga na makasi, mazwi autant, mais ya kobomba te, ya kozango na cachet, tobomba oyo mwasi ayeba te. Non, non, non. Sikoyo yo mpe soki mwasi azwi, abombi yango, mona oyoka ecréer polémique, buzoba ekoti na couple. Tosala attention na eloko oyo, bandeko na nga, tosala vraiment attention. Likambo na ngai tosola lelo yango wana, bandeko mibali, toyeba kobomba couple na biso. Bandeko na ngai, toyeba kosimba bacouple na biso quoi, toyeba kosimba bacouple na biso. Tolanda baexemple ya baparent na biso, ya babota biso, bapère na biso, bamère na biso. Tolanda lokolo na bango oyo baboti biso. Lelo ba 7, 8, 9, 10 baza toujours en vie. Liwana moto eza kokabola bango ke ndenge lelo ekomi pasi. Bajeune fille, bajeune garçon bakufa, o moko akufi, baza toujours na bolingo. Ekomi rare oyoka mwasi akóma na vie na ye moko, femme seule, mobali akóma kuna, bima na fille oyo nakobala susu te, basi ya poto boye. Mpona nini? Baproblème eleki trop na bacouple, bolingo eza lisusu te. Baentourage mpe eza koboma bacouple na biso trop. Baentourage mosusu oyaka, bazwa koenvier couple na bino. Ole bozala mayele, bozala mayele te, bolandi loyenga bacamarade, eye ebomi couple na yo. Basi mingi toyebi bayaka awa, luzitu atosaka mobali comme il faut, mais na nzela entourage, entourage ebomisi couple na bango. Yango vraiment likambo na ngai tosoka na bino lelo yango wana. Bandeko, Nzambe apambola bino tu oyo bolandaka Didier Masuki, Nzambe apambola bino. Tokomona lisusu na semaine, basujet ezali ebele mpenza oyo tokosola na bino. Bambote na bino nyonso, en tout cas bambote mingi na Fai Masuki, ma sœur, ma grande sœur Venika Kelani, Nzambe apambola yo. Nayebi ke ozalaki na nzela ya internet mpona kolanda Didier Masuki na émission ya lelo. S'il vous plaît, bopartage yango na bamire na bino. Oyo akozwa 1 plus, ezala lokumu mingi mpona Nzambe. Nzambe azala lokumu. Tokoka kosunga bacouple na biso na thème na biso ya sauvons nos couple congolais. Nzambe azala bino. Mbote mingi na famille na nga nyonso, bamasa tu ya Lyon, Fex Bofenda al Italia, motema Nicole Mvula, bambote na epai ozali. Blanchard Kabanga, bambote na epai ozali. 61 na Lyon, bambote na yo epai ozali. Pati Mengani Baka Bilamba, bambote na yo epai ozali. Dede Makonda depuis Italie, Dede Makonda, bambote na yo epai ozali. Donc nalingaka bino mingi, Fai Masuki nyonso, Kongo Alenga, bambote na yo. Eli Mananga, mon grand frère propre, bambote na yo. Ma sœur Dona Dakaza, Adrienne Kinkani, bambote na yo. Et mon beau frère Dominique Kinkani, bambote na yo epai ozali. Rife Masamba, mon beau frère, bambote na yo. Motema Jackie Masuki, bambote na yo epai ozali. Lili Masuki. Bambote na yo. Mama Pauline motema ya Congo alenga na Allemagne, nabosani yo te, bambote na yo. Et ma sœur aussi Hélène, ya Hélène depuis Afrique, nabosani yo te, bambote na yo epai ozali. Bino nyonso bolandaka Didier Masuki. Et sans oublier Super Anita Lelo, vrai chéri na Lyon, nabosani yo te. Tomonani bongo vraiment mbala ya nsima. Merci, merci à tout le monde. Sepela TV eye na makambo ya sika lisusu. Oyo bachaîne ya France eza na kati, bachaîne ya Congo eza na kati, bachaîne ya Londres eza na kati. Olingi omona makambo ya politike ya sika, o parti AA eza na kati, o parti BB, o CFAIO eza na kati ya Sepela TV. Bouquet komi kaka ya moke boye, otie na poche, voyage nango, okende partout olingi na bouquet na yo ya Sepela TV. Sepela TV, mema biso ndenge ozomema biso wana kaka machine madakadaka. Sepela TV. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora.